Ba tata e ba mama, kiambote keto hein? Aboyi tukolele tutezele fioti na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Tongo ya lelo toza na ntsinsani ba tata na ba mama mpo na majete. Totindi mpe mabondeli lelo eza vendredi. Tokanisaka pasi ya Nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu. Bato ya ba reunion ya mabe bazo continuer kosala ba reunion na bango. Biso tokosenga mabondeli po ete mipepe wana nyonso eleka. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tata Nzambi ngei bebe yeto wantu wavanga munafwanikyaku Tata Nzambi ngei bebe yeto wantu wavanga munafwanikyaku Tata Nzambi ngei zola yeto ntoto wabumba muna mokomaku Tata Nzambi ngei zola yeto ntoto wabumba muna mokomaku Utuloloka kwetwe dada utufwile kenda Utuloloka kwetwe dada utufwile kenda. Tata Simo Kimbangu Kiangani ngei Nzambi yeto wantu Tata Simo Kimbangu Kiangani ngei Nzambi yeto wantu Tata Simo Kimbangu Kiangani ngei peve yeto ntoto Tata Simo Kimbangu Kiangani ngei peve yeto ntoto Utuloloka kwetwe tata utufwile kenda Utuloloka kwetwe tata utufwile kenda. Ndenge programe na bino ezali ke lelo mokolo ya mitano tokanisaka Paska ya Nkolo Yesu mpe Paska Papa Simon Kimbangu. Yango nde na etinda na yo na lotumu na yo Papa tokotaki na zamba. Lelo toye Papa, yo moko ozali komona mokili ndenge ya koningana. Mwana Tata Molimo Santu nde tosenge maloba na Papa na biso. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Programme tozalaka na yango ezali bongo. Pamba te ba tata bayebisaka biso epai tozokende pasi ekozala, mokili ekoningana. C'est vrai, tozomona ke mokili mobimba kimia ezali te. Biso tokosengaka epai ya Tata Nzambe atia kimia na mokili mobimba. Famille famille bazomona pasi, yango tosengaka mabondeli, na mabondeli nde tokolonga. Yango ba papa bapesaki libondeli ya le 6 avril, bayebaka makambo. Nga mpe soki namoni likambo, nayoki likambo, na koboya koyebisa te mpo tosambela mipepe wana eleka. Elobama ete na mokili na biso oyo okomona mpe bato bakobima, ah, awa mpasi eleki mingi, nake boye nake boye, eza na Europe to wapi to mboka nini kuna mpe okende ndenge moko kaka mpasi kaka. Elakisi ke tokotambola partout, mpasi ezali. Biso tozali ke awa tosalaka ya kobondela parce que oyo ezali Yelusalemi. Soki tosengi te, kimia ekoya ndenge nini? Ti yango wana tosengi ete koya ya mwana moto ekomi pene. Tozala na bizaleli ya malamu, koponama ekozala, kasi soki tozotosa te, mpasi mpe ekosila te. Wana lokola towuti kuna, tosengi ya mingi, tozotalela Tata Nzambe akitisela biso kimia. Yango kaka nde tosengi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi maloba ya Papa na biso oyo apesi biso. Papa, tozali kosenga pesa biso banzoto makasi, maladi ekima mosika, po ete topesa yo maboko. Papa oye! Papa oye! Papa oye! Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kake. Eunwe, embazie, embazi mbazie, banga, oyo ekoya, ata butu eyingeli. Tobongisa maboko totona mateyi ya Papa na biso na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu nde tosengi bandeko na biso ba surveillant ntango ekoki mpo na honneur ya Papa. Musique, garde à vous. Ça, vite. Nzitusu kwa tata Mfumu Alongo, Mfumu Adibu. Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, yeutwa lya mwanda velela bika kalaka yetu tuka kwa yelevu, se mwane mwanda velela. Amen. Lwenda kya mote apaki abiki. Ah!